Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Ndeko mobali, lokoso ya bozwi na mokili ekoboyisa yo famille. Lokoso ya bozwi na mokili, okosundola mwasi na yo. Lokoso ya bozwi na mokili, okobosana bana na yo e. Lokoso ya bozwi na mokili, bapriorité ya ndako okobosana. Mingi basalaka n'importe quoi mpo bazwa. Mabala ebele ekufa mpo na distraction ya bapapa. Ndeko, luka ochange, linga mwasi na yo na bana na yo. Ndeko mobali, lokoso ya bozwi na mokili ekoboyisa yo famille. Lokoso ya bozwi na mokili, okosundola mwasi na yo. Lokoso ya bozwi na mokili, okobosana bana na yo e. Lokoso ya bozwi na mokili, bapriorité ya ndako okobosana. Mingi basalaka n'importe quoi mpo bazwa. Mabala ebele ekufa mpo na distraction ya bapapa. Ndeko, luka ochange, linga mwasi na yo na bana na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, libota na Nzambe, bato Yesu akufela, bandeko ya biso bileme, Nzambe apambola bino bisika nyonso bino bozwami au nom de Jésus Christ. Bien-aimé, quelle grâce, quelle joie immense! Bien-aimé, soki toyebo eseke likambo ezali, bomoni kaka bafoto totie. Bien-aimé, ezali bozwi ya mokili. Bien-aimé, lokoso yango totie na titre, mobali ya lokoso. Bien-aimé, eza mabe mingi, mobali ya lokoso. Bien-aimé, ndenge toyembi na nzembo o, abosanaka famille na ye mpo na lokoso, asundolaka me mwasi na ye mpo na lokoso, abosanaka bana na ye mpo na lokoso, bapriorité ya ndako akobosana. Bien-aimé dans le Seigneur, yango tolobi ke mabala ebele, bien-aimé, mabala mingi, mingi basalaka n'importe quoi mpo bazwa mingi. Mibali ebele basalaka n'importe quoi na ndako. Aza mobali, mais na libanda akomaka nde mwasi. Bien-aimé, mingi bakoma koteka badrogue, mingi bateka badrogue, mingi basala bakambo ebele, bien-aimé, mpona koluka mbongo. Bien-aimé, possession ya mbongo, okoma obsédé ya koluka mbongo. Bien-aimé, yango okoma kosala n'importe quoi, frère na ngai, mpona biloko ya mokili. Bien-aimé, koluka kolata bilamba ya cher, kolinga kolata koleka baninga, koluka bayemba yo, mbongo nyonso ozobwaka na buzoba ya bilamba, obosani mwasi na yo, obosani bana na yo. Mingi kutu bazwa mpe basi, bamema bango na loyenge. Tomonaka bino même na bafacebook, tomonaka bino na bafacebook. Lobilobi bokokabwana mpo budget nyonso kaka na buzoba, koluka ozala na motuka koleka baninga, kozala na ndako koleka baninga. Bien-aimé, ndako no eza ya yo, motuka no eza ya yo, oza na concurrence na moto te, oza na compétition na moto te. Bien-aimé na le Seigneur, koluka, bien-aimé, cupidité, okokóma na l'amour de l'argent. L'amour de l'argent eza mabe mingi. L'amour de l'argent, bien aimé, okokóma, bien aimé, homosexuel. Bien aimé, basœur mpe ebele oyo mibale bakota na buzoba, bakóma mpe balesbienne. Bafrère ebele, bien aimé, bakóma kosundola même basi mpo aza na besoin alata feti wana, veste wana ya 5000 euros, ya 10 000 euros, ya 8000 euros. Na ndako nzala, bien aimé, na ndako nzala, mais alingi bamona ye, alingi bayemba ye. Bien aimé dans le Seigneur, quelle distraction! Bien aimé, yango toyembi na nzembo, tolobelaki bamama, toyela mpe bapapa. Yango toyeli mpe lelo bapapa. Bapapa ebele, bien aimé, babomi mabala na bango mpo na distraction, mpo na distraction. Yango lelo, bien aimé, toye tolobela bapapa. Bien aimé, namoni nabondela yango ete topasola makomi, toteya baninga mibali, bien aimé, mpo bazala malamu na mabala na bango. Bien aimé, bayeba kovanda na basi na bango, bayeba kovanda na bana na bango, mpo ete, bien aimé, bakóma déjà bapapa. Bien aimé, mpo un vrai papa, bien aimé, eza moto azwaka soin ya mwasi na ye mpe soin ya bana na ye. Akolinga te bana bazala na nzala, akolinga te mwasi na ye azala na nzala. Bien aimé dans le Seigneur, basi ebele bakoma kotrompe mibali na bango mpo na erreur ya mibali. Moto na Nzambe asolola. Bien aimé dans le Seigneur, si tu te retrouves, réponds-toi. Bien aimé, bien aimé, réponds-toi. Tolobelaki bamama, toyeli mpe bapapa. Botomboka te, eza mateya. Bien aimé, soki papa apesi message, ezali alingi asolola na mutu moko, alingi asolola na mutu moko. Bilamba yango mpo kotiango na musée te, mituka ozoluka kotiango na musée te, bandako ozoluka kotiango mpe na musée te. Est-ce bana nao baza kose retrouver? Est-ce famille eza kose retrouver? To kaka yo okomano kaka donc matirin ya mokili. Bamonaka yo, bayembaka yo, eloko oyo olingi yango wana. Na lola okende oyebisa Nzambe ke bayembaki nga. Oyebisa Nzambe ke oyebisa Nzambe nini? Bien aimé, tu seras jugé, bien aimé, par rapport ya moto Nzambe apesi yo. Nzambe apesi yo mwasi mpe bana, est ce que ozwaka soin na bango? Voilà, bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé, namoni nabondela yango ete topasola makomi au nom de Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, papa, merci. Merci na puissance ya parole. Merci na vérité ya parole. Merci, papa. O Nzambe, ndenge ozotinda biso na but moko kaka, bandeko na biso babikisa milimo na bango, bakabwana na makambo ya mabe, bakabwana na bato ya mabe, mpo ete bakangama kaka na yo. O bazwa kimia na ba vie na bango, Nzambe, bazwa kimia na mabala na bango, bazwa kimia na bomoi na bango, Nzambe, mpo lelo soki batiki mokili, bakutana na yo, Nzambe. Pamba te Satan aveugle bato ebele. Bato ebele bakomona kaka babisengo ya mokili, ba biens ya mokili, babosani Nzambe, babosani basi na bango, babosani ndako na bango, bakoma na ba 3, 4, 5 femmes. O Nzambe, bakozwa maladi, bapesi mpe mama, o papa, bana batelengani. Yango, papa, ozotinda biso bato bazala na kimia na bandako na bango, loboko na eyebana kobatela bango. Papa, message oyo, Nzambe, ekangola bano ya yo, Nzambe, na bomoi. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons amen. Ah, bien aimé, oza na adresse ya bien awa, pembe na pembe, vérité nde very very, révélation nde reva reva, uniquement mpo na bato Yesu akufela. Oh, bien aimé, Nzambe atindaka kaka ba messager, simplement ba messager, et non ba père spirituel ba domine na ba vie ya bana na ye. Non, chrétien aza lokola mopepe oyo bene bakangaka mopepe te. Oza mopepe, nani akangi mopepe? Alobaki: "Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons." Mutu nyonso a croire na ye ana pouvoir ya ko chasser démon. Ndeko, oza na pouvoir ya ko chasser ba démon na ndako na yo, oza na pouvoir ya kobengana maladi na nzoto na yo, oza na pouvoir ya ko déplacer ba montagne, ça veut dire ba problème, ba souci, ba stress. Oh, bien aimé, oko déplacer yango au nom de Jésus Christ. Mais baye kokosa bino, fo nde oluka mutu moko mpo ya asambelela yo, nzoka oza na pouvoir nyonso. Bien aimé dans le Seigneur, bien aimé, landa message oyo ekokangola yo au nom de Jésus Christ. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, message na biso, bien aimé, ndenge tolobi, bien aimé, mobali ya lokoso. Bien aimé, oh, eza pasi, mobali ya lokoso mpo na bisengo ya mokili, bien aimé, avandaka na libala te. Voilà, mobali ya lokoso avandaka na libala te. Eza pasi mingi, bien le Seigneur. Bien, soki oza lokoso, lokoso ya mokili, lokoso ya bozwi ya mokili, bien aimé, okosundola mwasi na yo, okobosana bana na yo, ba priorité ya ndako okobosana. Oh, bien aimé, esika mabe ekoya, okoyeba te. Papa aza lokola lion na zamba. Bien aimé, soki lion agangaka, banyama nyonso bavandaka kimia. Donc papa aza na ndako, on sent que le papa est là, le père, notre père est là. Donc papa aza na ndako. Mais ntango yo oza na ndako te, bien aimé, kaka libanda, libanda, osi okoli kaka vie ya ba camarade, vie ya ba camarade, koni kolakisaka ba veste, kolakisaka ba chemise. Oganyaka nini na buzoba oyo, ndeko na nga? Oganyaka nini? Mwasi na ndako nzala, bana na ndako nzala, baozela papa. Mais papa aza na buzoba, papa aza na banganda, papa aza na ba fête, il faut kende kolakisa bilamba, alakisa sapato asombaki 5000 euros. Oh, papa moko ya distraction. Otalaka ata devoir ya bana? Est ce que otalaka ata devoir ya bana, ndeko na ngai? Est ce oyebi ata soki bana baliaki nini? Bien aimé, ekotinda yo, bien aimé, oluka mbongo, okokota baboloko mingi, bakota baboloko mingi, bakufa na boloko. Bien aimé, bien aimé na ngai, mingi bakufa na boloko, bien aimé. Mingi mpe, bien aimé, bakóma ba gigolo. Bien aimé, ba gigolo kolandelaka mbongo ya bana, mbongo ya bana. Soki mbongo ya bana eleki, moto na Nzambe aosolola. Si tu te retrouves, repens-toi, orofinganga. Bien aimé, mbongo ya bana soki eleki, yo na mama guerre. Il faut bapesa mbongo ya bana wana. Oh, bana mpe bana na ngai. Oh, bien aimé, oh, bien aimé, sans être prétentieux, nga makambo ya mbongo ya bana nayebi yango te. Bana nazalaki musicien, mama Françoise ako témoigne, nayebi yango te. Nayebi ate so babanda opesa combien, nayebi te, nayebi te. Bien aimé, mbongo wana so nga naza te, ezo servir na mama afuta ata loyer, asomba ata biloko ya kolia. Eza te kapesa nga yango mosusu mpo naluka cravate, mpo naluka chemise, mpo naluka boye. Non, non, bien aimé, au contraire, nga funa bakisela ye. Bien aimé, mwasi fo ozala na kimia. Mwasi soki aza kimia, ndako ezalaka malamu. Mais mwasi soki aza kolelalela, mwasi aza kokondakonda, bato baotuna okondi bepwani, eza soni na yo papa, eza soni. Mwasi so aza na baproblème, eza bien te. Mwasi azalaka fragile, ndeko, oyebi yango te, Mwasi azalaka fragile, bien aimé na ngai. Yoka verset tokotanga awa, bien aimé. Nake na Éphésiens, yoka verset totanga na Éphésiens, bien aimé le Seigneur. Toke na Éphésiens, Éphésiens chapitre 5 verset 25. Éphésiens chapitre 5, bien aimé, zwa baverset, zwa baverset, bien aimé na le Seigneur. Voilà, opartageant mpe na libota na yo. Voilà, Éphésiens, toke na Éphésiens, Éphésiens chapitre 5 verset 25. Voilà, Éphésiens aza wapi, ndeko na ngai? Il faut kangolama. Diable akanga yo, faut atika yo. Voilà, diable akanga yo, il faut atika yo. Voilà, il faut ofanda na libota na yo, bien aimé le Seigneur. Bien aimé, je vais prendre mes lunettes. Quelle grâce! Je vais essuyer mes lunettes mpo natanga malamu, mposo na pango songo te na kotanga malamu te. Quelle grâce! Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce! Alléluia. Bien aimé, Éphésiens chapitre 5, verset 25. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, le leader de leaders. Alléluia, l'incomparable. Quelle grâce! Marie, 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 donc Mibali. Que chacun aime sa femme. Oh, est-ce olingaka mwasi na yo? Mibali ya lelo bakoma lokola bana basi. Mibali bakoma kotonga bana basi. Mobali batongaka mwasi na ye. Taninga koma olingaka ye bongo, taninga koma sia oyo mpe mwasi. Yo mobali ofinga mwasi bongo, est-ce oza mpe mobali? Sia, mobali akofinga mwasi te. Mwasi aza mopanzi na yo, mwasi aza double na yo. Mwasi no faut kumisa ye, mais soki ozoseka ye, soki ozwaka soin na ye bien te. Moto na Nzambe aosolola. Kotonga mwasi, mwasi asi akondi mpo na basoucis na yo. Mwasi elongi ebebi mpo na basoucis na yo. Mwasi akomi fane boye mpo na basoucis na yo. Makambo mabe ozosala ye, kobeta mwasi, kotromper mwasi, mbongo mwasi kaka bapesa yo, yo opesaka te. Mbongo nde emonanaka te na ndako. Oza mobali ya ndenge nini? Mobali ya bapoche mikuse, mawa mingi, ndeko na ngai. Faut ozala un vrai homme, autorité na ndako, qui tu contrôle tout. Mibali ebele kutu bakendela bango kovanda epa basi. Moto na Nzambe aosolola. Et puis tala makelele, bakiti kutu ovandi, ese yo moto osombaki yango? Moto na Nzambe azosolola. Bien aimé, nalingi ozala délivré, mon frère. Nalingi ozala un vrai mari. Yoka verset oyo: Mari, que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Bien aimé, oh, bien aimé dans le Seigneur. Babi, mari, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église. Quand on dit l'Église, eza bâtiment na bino te. Église veut dire un peuple mis à part. C'est ça l'Église. Ce n'est pas vos bâtiments là. C'est un peuple mis à part. Babi, mobali, linga mwasi na yo ndenge Yesu Kristo alingaka biso. Ase livraki mpo na biso. Ndeko na ngai, émancipation yango nde ekabola makambo. Bakoma kotinda basi mpe bosala, basi mpe bosala boye, bosala boye. Mais normalement, ndenge Nzambe akela mokili, mobali nde moto akenda koluka mpo na mwasi. Mwasi asalaka mosala ebele, bien aimé. Kobota ezali awa te. 9 mois komema zemi, 9 mois kokende kobota ezalaka liwa. Bamama boni bakufa mpona akende kobota? Bien aimé, talaka mwasi asa boti, bien aimé, aza su makasi mpenza mpenza te. Et puis bino mpe, biso mpe bato yindo, bato moyindo tolinga mpe bana moko, mibale, misato te, bo 4, 5, 6. Bon, so mwasi yango sikoyo, mbongo wana olingi bokabolaka yango, yo so ozopesa mbongo te. Bien aimé, mwasi aza obligé kende luka mosala. Basœur ebele basalaka bafemme de chambre, ntango bazongaka nzoto esi elembi. Epo kolinga mpe apesi osu nzoto. Moto na Nzambe aosolola. Soki apesi te, okeluka libanda. Bamama ebele baza baesclave na bandako ya mabala, eza pasi, frère na ngai. Alors mwasi ya bongo soki aboyi yo, mwasi ya bongo soki aboyi yo, eza mabe. Obandi kofinga ye, olingi mpe azwa abala mpe su te, omi kotonga ye. Soki azwi mobali, ale osali to obebisa libala wana, omobebisa réputation na ye. Moto na Nzambe aosolola. Si tu te retrouves, répands-toi. Okofinganga. Bien aimé, tokotanga verset mosusu. Bien aimé, naza na Genèse, Genèse, bien aimé, nake na Genèse chapitre 3 verset 19. Bien aimé, zwaka baverset, partage yango, bien aimé, na libota no na nkombo na Jésus Christ. Genèse chapitre 3 verset 19, je lis au nom de Jésus Christ. Bien aimé, yoka: C'est à la sueur de ton visage, na motoki na yo, que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris. Car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Bien-aimé, Nzambe alobi na motoki no nde okolia. Bien-aimé, est-ce oliaka na motoki na yo? Yo olingi oliaka na mitoki ya bato. Bamibali ebele oyo bakendaka banganda ebele, bien aimé, soki akona nganda kaka ye wana azwi ka verre, soki kaka motu moko asombi bouteille ya whisky, ye wana ye batiela ye. Boza ebele, mais tala fière ebele, tala veste na talo, boza ebele, toyebani, tozalaka na bino na mokili wana. Bien aimé, nzoka na motoki no nde okolia mingi. Bokoma bagigolo, basi basalelaka bino, bokoma koluka bamamo baka na bajeep, boyebeta misala basalaka te. Mingi bazwa bachance na bino, bagarçon ebele bazwa bachance na bino mpona kolukaka bamama wana, basere wana, mpo bapesa mbongo. Mbongo wana mpe, bien-aimé, soki ozomema bambongo ya bongo na ndako, ozodétruire libala na yo. Bambongo ya masumu yango, ozokamwa libala no ezotambola te, koswana na ndako. Mbongo nde omemaki na ndako. Misu mpo bomemaka mpe mbongo na ndako te. Bien aimé, nzoka na motoki no nde okolia. Bagarçon ebele bakoma kosala prostitution, misuku bapesa nsima mpo nini? Aza na besoin alata Dsquared, aza na besoin alata Gucci, mais kende mosala. Balobi na motoki no nde okolia, kende mosala. Na mosala, bien aimé, soki oza organisé, okosomba mpe ndako. Soki oza organisé, okosomba mpe voiture même ya sika. Oke kaka na concessionnaire moko, osigne bacontrat na bafiche de paie, bapesa voiture ya sika. Kutela mokoso na frère na nga atangi na nzela, nayebi te soki otali deux fois. Thanks banks. Bien aimé, pourquoi poser na vie? Aza posé na mwasi, bama violene baza posé. Ata namoni bango te un mois, nayebi ke baza na bango bien, parce que frère Tangi, il aime sa femme et sa femme aime son mari. Po ani? Po mwasi, mobali aza tout le temps na ndako, il est présent. Mwasi aza na basusi po ani? Bien aimé, nake na verset mosusu, yoka verset tokotanga. Bien aimé, bien aimé, nake na Proverbe, yoka no na Proverbe, tokende na Proverbe, yoki eloko balobi na Proverbe, verset moko ya somo na Proverbe. Bien aimé, yoki eloko balobi na Proverbe, Proverbe chapitre 1, nake na Proverbe chapitre 1 verset 19. Bien aimé, je mets mes lunettes, j'aime quand je mets mes lunettes, quelle grâce, alléluia. Bien aimé, si tu te retrouves, réponds-toi, kofinganga te, alléluia. Bien aimé, naza na Proverbe chapitre 1 verset 19. Ndeko nanga mobali, lelo nayeli yo na ndenge mabe te, nalingi ozala bien, mpo soki okufi, okuta na Nzambe. Je le au nom de Jésus Christ, tikaka eza mabe mwasi alelaka mpo na yo. Soki mwasi azolela mingi, eblokaka mpe vie ya motu na nkombo na Jésus Christ. Soki oyeba yango te, basi baka na pouvoir moko mpe Nzambe apesa bango. Soki oyebaka yango te, soki mwasi aleleli yo, bien aimé, okomona yo moko mobulu na vie na yo. Proverbe chapitre 1 verset 19. Je lis au nom de Jésus-Christ. Ainsi arrive-t-il à tout homme avide de gain. Voilà. Avide de gain. Soki oza na eloko moko to wana gain to wana eloko te, yoka. La cupidité cause la perte de ceux qui s'y livrent. La cupidité. Cupidité, bien aimé, eza amour de l'argent. Koluka mbongo na ndenge mabe. Koluka mbongo na donc mbongo yango nde koma na vie, yango nde soki yango te, eloko mosusu te. Moni babini nawa moto aza so aza na eloko te, bien aimé, akoma nini? Na cupidité, amour de l'argent. Voilà, ose livre nango, bien aimé, vie na yo mpe bebi. Okende kosimba kisi, okoboma bana na yo, okobebisa bachance ya famille na yo, okolekisa bato na famille, okolekisa même bacamarade, pamba te olingi bamona yo ndenge bamusicien alingi azala na succès, ndenge bahomme d'affaires wana, ndenge bapoliticien na bino bokumisaka, boyembelaka badia lelo ntongo midi pokwa, bamusicien na bino boyembelaka badia lelo ntongo midi pokwa, oyo bofingelaka biso, bafaux pasteur na bino, bien aimé, oyo bokumisaka ntongo midi pokwa, na bino moko mpe, bien aimé, okobebisa vie na yo pamba, okosala n'importe quoi. Ndenge toyembi na nzembo, zala no kimia, mon frère. Oh mon frère, naye kocritiquer yo te, mais naye kobeta chicote, mpomba te oyeba ke Nzambe akotuna yo makambo nyonso ya mabe osalaka mwasi na yo. Nalobelaki bamama, lelo nalobela bapapa. Tout ce que tu fais du mal à ta famille, Nzambe akotuna yo, Nzambe akotuna yo. Amoi koza na mosala te, olukaka mosala, mais soki, bien aimé, oboni okoluka mosala, kokende vie ya bitambola tambolaka, on dirait un petit garçon, so nano okipe mwasi na yo. Et pourquoi? Mpo olukaki mwasi, nano okipe bana na yo. Voilà, Nzambe akotuna yo. Yoka verset tokende yango, bien aimé, yoka verset oyo mpona appuyer verset wana. Naza na 1 Timothée chapitre 6 verset 10. 1 Timothée, voilà, 1 Timothée chapitre 6, voilà, chapitre 6, nakende yango na verset 10. Yoki lo tokotanga, bien aimé, na le Seigneur. 1 Timothée chapitre 6 verset 10. Je lis au nom de Jésus-Christ. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux, et quelques-uns en étant possédés se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans des biens de tourments. Voilà. L'amour de l'argent, bien aimé, est une racine de tous les maux. Donc ça veut dire ekotindo na makambo mabe, na banzela mabe, na ba vie ya mabe, na ba pratique ya mabe, bien aimé, l'amour de l'argent. Bible elobi bato mingi balanda yango, bien aimé, bas'égarer même loin de la foi. Demoni bafaux serviteur de Dieu na bino na baréseaux sociaux bakóma bahomosexuel, bien aimé, mpona koluka mbongo bakenda kosimba bakisi, bakóma bamagicien mpo bato batonda na baeglise na bango, bien aimé, mpo bazwa bambongo, basala bamiracle lokuta. Lokola moto moyindo alingaka bamona meso ale bokweya ore bosambelaka bino moko, Nzambe ase révéler na bino, bino bokóma kolanda bango. O abikisaki sida, o abikisaki oko basala bamagicien. Nganga soki alongoli eloko moko na nzoto na yo, bien aimé, seka tio mpe eloko mosusu. Na baeglise wana basala bamiracle ya lokuta, epi bolingaka bamiracle wana mpo nini? Balingi kokende misala te, bien aimé, balingi kosala te, bien aimé, balingi kotambola mabe, bien aimé. Voilà vie na bango, balingi yango wana ya kotambola mabe. Paul azoloba: celui qui ne travaille pas, qui ne mange pas non plus. Bien aimé, Nzambe abe kolia na motoki na yo. Faux pasteur, kende koluka mosala. Nzambe atindi biso na église bâtiment te, lokuta ezalaki na ancienne alliance. L'église bâtiment wana, temple, représente l'homme. 1 Corinthiens 3 verset 16. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Nzambe avandaka na batemple na bino wana te. Donc soki babimi, so bato babimi église, donc batiki Nzambe kuna. Païen na yo bakosaka yo. Mwasi bokoti kuna, bati miziki moko douce, yo mosu mona Nzambe azali awa. Lukuta, Nzambe azalaka nde kati na moto. Nzambe azala na kati ya babatima te. Bazokosa bino, baza bacharlatan, bayoluka mbongo. Jésus-Christ alobi: voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Moto aza na Yesu akobengana bademo, moto aza na Yesu akochasser bamaladie, moto aza na Yesu akoimposer moto maladie mpe maladie, akopose to maboko mpe maladie ebiki. Moto apiki na maladie, okoimposer maboko na bana na yo, okoimposer maboko na mwasi na yo, mwasi okoimposer loboko na mobali na yo, okoimposer maboko na bana na yo. Boza obligé boluka mutu, bazokosa bino. Il faut koloba vérité. Yesu alobaki na badisciple: bokende kosala bato bazala badisciple lokola bino. Ngai naza disciple, yo mpo oza disciple. Pourquoi ozaka na besoin na ngai? Aza na besoin na yo te. Pourquoi ozaka na besoin na ngai? Ngai aza na besoin ya Jésus Christ. Nous sommes dans la nouvelle alliance. Bazokosa bino, la cupidité, l'amour de l'argent, bayoluka mbongo opesa Nzambe. Nzambe ana besoin mbongo te. Bambongo wana, bien aimé, eza bambongo mokili oyo. Bien aimé, bana Nzambe bakabananaka, basalisanaka. Moninga azangi chemise, opesi ye. Moninga aza na nzala, opesi biloko olia suku oza nango. C'est tout simplement, c'est ça. Bana Nzambe basalisanaka. Bokotize mwa mbongo, boke kosunga bano baza kote kuna. Namoni faux serviteur de Dieu moko alobi o ye asengaka dîme pamba te après mbongo wana mpo ayedaka bato. Oza lokuta, bien aimé. So oza na besoin oyede moto, oza nango te, obengeli, bobeleli bato, tosangisa mwa 1 1, tokende oyede bato mbo baza kuna. C'est comme ça, bien aimé dans le Seigneur. Bazokosa bino, bato baza na amour ya kolukaka mbongo, ya kokosa bino, bafaux pasteur. Yo mpe papa, amour de l'argent, kende mosala, s'organiser na mwasi na yo, okodepasaka bambongo inutile, bosunganaka, bokotambola malamu, bolongolaka ya loyer, ya kolia, ya mosusu bobombi. Voilà, mosusu. C'est comme ça. Libala eza deux personnes basangani, batambola bango mibale, bayebana, basekele bafinance, makambo tu bango mibale. Mais soki obombi finance na yo, okona babombi finance ne, bokotambola bien te, bokotambola bien te. Mbongo ekotikala awa bele mokolo kokufa, bele okoma immeuble ya bankusu, fete ya banzinzi, bankusu bazobima, bote nyonso esili, banzinzi baye bayeli baye wana. Sala su fier, lakisa su banzoto, lakisa su mbongo ezalaki nango, eza su te. Ozomona? Alors pourquoi mpo kokabola na mwasi na yo, hein? Lokoso, mobali ya lokoso avandaka na libala te. Mobali ya lokoso, bokabwana na mwasi na yo, okabwana na bana na yo, ozokende odépenser libanda na bilamba, na mituka. Yango totie bafoto wana. Ozokende odépenser na basi misusu, ozobosana ndako na yo, bafeti, masanga, makapo, olingaka bato bamona yo tioko, oteli lokola mbila esobe. Mobali nini oyo? Mon frère, zala un vrai mari, zala propre quand même, zala posé. Okomi lokola musicien, pourquoi? Bien aimé, soki esali yo pasi, eza délivrance. Nzambe moto atindi nga mpo ovanda bien na libala na yo. Mpo Nzambe akotuna yo mwasi na yo. Nazobondela mpo na yo, mon frère et ma sœur. Nzambe, moto nyonso ayaki message oyo, papa, batela ye, buka bachaînes nyonso ezosala ye ete akenda kodépensaka libanda, abosanaka mwasi, abosanaka bana. Pesa frère na ngai bolingo ya ndako na ye. Pambola mpe sœur na ngai, papa. Sunga ye bavanda malamu na libala na bango. Tia kimia na libala na bango. Satano atelemeli bango, Nzambe, bengana ye na nkombo na Yesu Kristo. Kimia na bandako na bango na nkombo na Yesu Kristo, amen. Biso bato ya sete, biso bato ya likolo, biso bato ya sete, biso bato ya likolo, biso bato ya sete, biso bato ya likolo. Biso bato ya sete, biso bato ya likolo, biso bato ya sete, biso bato ya likolo, biso bato ya sete, biso bato ya likolo. Sois béni, mon frère. Sois béni, mon frère. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Ciao. Bacongolais nyonso to balingi bayeba, il faut batalaka site nini? Ah, soki ozali Congolais ya solo, esengeli otala bobele Congo Dialogue. Congo Dialogue. Eyo tembe te. Oza sûr? Soki ozali Congolais ya solo, okoki kozanga mokolo moko te. Esengeli otala bobele Congo Dialogue, oyeba makambo mazali koleka kuna. Donc www.congodialogue.com, soki oza Congolais ya solo. Yango papa wana. Kunzeta alobi yango, il faut kotalaka Congo Dialogue. Ntina yango ngai mpe nayebaka makambo makoleka kuna, nabosana te. Otalaka mpe kaka Congo Dialogue? Tembe te. Yeah, soki ata nazali Congolais, so ata bamindeleki bakoki kotala. Congodialogue.com.